Bonsoir, bonsoir, la voix du peuple et la voix de Dieu. Bonsoir, Bandeko. Tout le monde est là. Alléluia. Jeudi, pour nous, on a bien. Balobi, ce que vous pensez, c'est que bonne année était le 31 janvier. Balobi, souk, bonne année. Betty Makoko, bonne année. Nanga souka, na peso ya mwana. Fernando, bonne année. Nanga souka. Matagi, Chris, bonne année. Nanga souka, mwana. Balobi, le 31 janvier, tu clôturé. Ce qui est un peu souk, bonne année en février. Ah, le bal, nanga souka, na sima. La voix du peuple, la voix de Dieu. Mbote na bagnon sur la voix du peuple. Na pesi mbote na el padre pati bofono. Sans oublier, balobi ete Romain Mukiadi. Vraiment, nzamba kambayo batela yo. Ote ko pedre mama elo kwa pasi mingi. Nzamba sungali bota oye kwele ki matanga. Vraiment, balobi ko pedre mama ele ki nyonstou. Maman de pili a famille. Quel que soit l'âge. Ko pedre membre mokwa famille, surtout maman. Et cela la pasi mingi. Vraiment, nzamba kamba. Akamba safina mobile na ye Romain Nzamba sungali bota oyo ne va perdre ki mama na biso. Bonsoir, bonsoir, bonsoir Jacques Sungu, Jeannette Kabamba, bonsoir, bonsoir Bokota Kota et sans oublier les 16 février Saint-Valentin. Ba vite comme que na ligne rouge El Kamima. To comme que no ben na ligne rouge, to comme que betkali ba jour J moins. Jour J moins ba bibo renouveler ba veux na bino. Babi Mikolo m'a balé koti mobulu. Mikolo ba kopé copine koti mobulu. Babi récupéré moi sina yo memaye na royal Saint Valentin au Sepelisaye. Babi tout monde aka mondele mtolengi la moi si nzoka ba congolais bazama makasi na makambo bolingo. Babi ba angolais bazama makasi na makambo bolingo. Vraiment le moment est arrivé, ya Claudine yale balobi mema chérie na yo ya ko Sepelisaye na royal Saint Valentin. Les 16 février, Jessica Femme à la Porsche, ma belle à l'écor, na salle, y a plein les watts. Ouais, on a besoin de plus d'informations, on a checké, na kati a mur, na a Facebook, hein, place soirée à li, bo bengi ma bena, bo bengi Jessica, bo kozoa ka suite ya, ma kambouya, Royal Saint-Valentin, balabi Royal, Royal Zlaka Moko, babi to y va rabolingo tous les jours, to moi on a ka tous les jours, mais jour à Saint-Valentin, so ko moni ko n'a pas récupéré chérie, na yo pose à te ko Gladys ou Michel. Récupérer na kati ya Saint-Valentin. Avoya ko tika moninga mutakala te okata moninga elongi balobi Saint-Valentin ngone zali koya mama zonga sexy ya nyama. Bayi mama zonga sexy. Po papa pa ko ko tela ka ba Gladys. Pourquoi? Boli ko za sexy te. Bando obota bando ko miaka o roba mulai. Na koma na nga mamelo na tela nga sultan. Papa linga mona ka mopende libanda ata complété mwandambu. Ce qui peut être dans la Bible, c'est que je suis un peu plus sexy. Je suis un peu plus sexy. Ce qui est dans la Bible, c'est que je suis un peu plus sexy. Ce qui est dans la Bible, moi, je suis un peu plus propre, mais je suis un peu plus sexy. Je suis comme il faut. Je suis à l'aise. Je suis un peu plus sexy. Je suis un peu plus sexy. Je suis un peu plus sexy. Je suis un peu plus moderne. Je suis un peu plus sexy. Babi ko zo mobali et les kinyons tout. Babi ba jour à venir hein. To ngo tuna ba émission pendant na mozindo ya makamba. Ba to bazo benga ma Jessica, to lingi pe to tuna ba émission, to sa ba interview pourquoi mbali ba tromper biso, pourquoi ba si ba tromper mi bali les jours à venir hein. To ko tuna suite ya émission o ya makambuke, moi si tu fois s'exprimer. Babi c'est la démocratie. Les jours à venir ba mama bo bonga maka et comme émission na bino bo s'exprimer. Parce que ma papa DSV n'a pas d'histoire. On a dit que le bâti Sekedi, que nous avons dit Lombo, mais tu as dit que tu as DSV, tu as dit que tu maman, on t'a dit Bilaka, on s'est dit que tu déjà. Vraiment, tu as dit que les jours à venir, on a débat pour dire que maman, on a dit que tu as dit que tu débat pour ma papa, pourquoi vous allez tromper Bisso? Ni les seuls qui sont dans la banda. Nini nga la pesa kaote. Parce que nzamba kela ki mwasi zaka lulenge ndenge moko. Kita yo moko bongisa mwasi na yo. Komisa enengo lingi po. O trompara su yete. Mama yo pe. Komisa papa lulengo lingi. Po papa pa kendaka li bandate. Bo bonga bande kwa basi. Rita pas ma chérie a moi. Ba li bo bongisa ba dosse nyons tuwa na le jour a veni. Toko beta deba ya ba papa kontre ba mama. Na kwa invite bino en live. Bande kwa basi. Bo goza vama na chan libre. Le sac, champ libre, maman, olobi na papa était, bino bole ki obe ki ndumba. Papa, quand il va kuna maman, ke bino bole ki komi tika mingi, to kota deba wana penza, to tala, ko mama kambo ko evolue. Parce que balobi to lembi makambo wana, to lembi ba expose ka basi ni na ba Facebook. To lembi ko ka ke oya ke neko trompe mobile, mobile abomiye.
Ton ami va que mobile oh a trompé moi 6 mois c'est abominé. Ton ami va vraiment pourquoi pour que n'a pas trompé biso. Oh penza Monica de livre ma papa aza mobile au comment bataille longi na yo. Quand même ton ami va ta pourquoi pour que n'a libanda ce que biso de madame nanda coûter to bongisa biza les libande ko nanga mibali. To bongisa ka biza les pour na ko éviter maudi là na sepeli mingi arabie monsieur bandi. Maman j'ai dit citron to yeba pourquoi pour que n'a libanda. Parce que na kati ya libanda ko kenda kawana nzoto ni komona libanda yango pe mwasi nzoto na kati ya nzoto wana et je ndaka iloko moko te soko mani ke mama dali munyone mingi le bana ye chéri nanga na lingi okonda soki pa konda mingi komisa ye monene comme ça tu se rappelle bon moko mokili baby ba malade e pai ba kisi e pai pourquoi ko zo mwa mbongo asile ko zo ko zo ya muke wana. Oboko la bana na yo, oboko la mwasi na yo, opesa onsu na libanda na balabala. Bandeko, bobo nga mrapona emisyon balasima, ba papa andeliko invite mne bo kota ebele, ba mambo kota ebele, to osala deba, pourquoi ko se trompe? Pourquoi papa bine bo kendaka libanda? Bolukaka nini na libanda? Bolukaka nini? Papa suki mama pa koti, kwa mvula papa te. Et à l'irène de Ramobali, à zopé sa point de vue naïe. Papa, ce que maman continue la émission pour en vouloir y être, à zopé sa point de vue naïe. Parce que Malobi, c'est la démocratie, on doit avoir le champ libre de s'exprimer. Il faut qu'on tique à mototou à s'exprimer librement. Parce que Malobi, trop c'est trop. Donc, vous faites un de comme moi, c'est un peu à son âme, l'icône ma kamouya bombanda. Et pas écouter ma exposition de comme moi, si Bolumbu, l'icône ma kamouya bombanda. Ba papa, bobonga maka Michel Bongumba, to bongisa ba question, parce que ba papa bo pese sou ba réponse. Bine ma papa, to bongisa ba réponse, bine pe pouye na ba question na bino PH Lumbela. Habi pati bo founi na kati ya live, ba lui PH na kati ya live, maman ta vi bine na kati ya live, to te yana, to pese na conseil, to koyoka bino, bise pe to koyoka bino, to sala oya yoki oyo, opa yoki oyo. Ba lui la semaine prochaine bo bonga ma, na émission ya débat, ba papa na ba maman. Comment tu yeba, tu sala nini? Parce que la bise zakala haya bolingwe zakate. Zakala haya bolingwe zakate. Zakala haya bolingwe zakate. Attente ya yon langaye. Mais li koyon la bino bolingwe tikate. Oke nana kinchesa pou nako sala business okumbe linga mwasi. Oke nana kadelemo pou nako teka babiloko okumbe linga mwasi. O lingina sala nini papa? Yango toko senga na bino, ba papa bozo penda courage. Il faut se connecter semaine prochaine, si à partir ya mercredi, bo se connecter, to yeba bolingaka nini. So ki moi si nous andaku, au moins il y a comment les mounene, à comment on se néglige, to yoka bino. Et l'on y poussera bino, bo kenda kose mama kang. Et l'on y poussera bino, bo kenda ka libanda. Est-ce que, vous êtes ton date papa? So vous êtes ton date fosani? Est-ce que, vous kokina yote, so vous kite fosala nini? Bande kozona mboka poto ba viagra ezali ba biloko ezali ba biloko ya endurance ezali biloko ebe na kati ya mokili oyo ezali ça va ina ça va chauffer maman j'ai dit citron ba papa bobonga makabi parti bo fondo bonga maka na kati ya émission po tuzo na posa koyoka bino boye bisa biso to sala nini ba bi mercredi el kamima ezali penza débat to ko banana ba papa na ba mama to yeba to sala nini. Moko se se ngabi mama, nga mwasi na akoma ni ka mounene. Teme akoma mounene, akoma na e kilo na metu. Me papa, so gomi kilo, mema ina gymnastique. Babi, eloko eleki, gymnastique na metu ezate, akoma na espasi ya un mois. Mema kaye tous les jours na metu, tous les jours, tous les jours. Oroma nenga akonda papa, puko omi tumisa. Olo tika ye, ok, luka wa zendo tomike, on m'a dit qu'on sait le côté. Ce que vous dites, maman, lundi, matin, mardi, matin, mercredi, pensez une semaine à Kokonda. Parce que, malobi, sport, elle est qui, Oana, on n'est pas tout à l'heure, pendant une semaine, pendant un mois, soit conduite, le bas pour les pendant obésité, c'est terrain, mais la peau n'a pas déjà. Mais ce qui est obésité, terrain, mais la été, à Kokonda. Bien avant, il y a un rapport pour cela, pour ma casse. Ba kayo ngope bo makabino nzoto bo lingi pe tous les jours bo suka api na ibisi ndeko mobali papa yo lobi ke ote ngai la ngra tous les jours makasi pe sila na musala chantier o rosuka wapi ba lobi mo flash amke mercredi to bonga baka
émission spéciale sans tabou. Émission spéciale sans tabou, na kata la voix du peuple et la voix de Dieu, parce que tu rapport à conseil, tu contrapé en profondeur ya makam susu. Balobi, mercredi, la voix du peuple et la voix de Dieu sans tabou. Papa, na biti ke sans tabou, oya ko tira basi matoi na langage na ote. Yaka na makam toko, bande ko bayo kayo. Ya blanchibla, ma vie sans tabou, topé sa natoli pour toi avancer. Sans pour autant tarder, tu continues à l'histoire de l'eau, bandeko. Ne comment pas la ben à kingaï, maman, comme d'habitude, papa, n'aï comme d'habitude. L'eau, l'histoire, n'aï nango, eza vraiment ma tata. Pourquoi la ben yon ma tata? Tu le bec et l'eau, comme encore, mokili, oye, comme ok, n'a pas koufa. T'es mort, ou de se koufi, n'a en kaka. Parce que mouti, maman, bé. Bah, maman, je suis trop qui m'a dit bon, ma marque pour l'émission. Moi qui autrement kende et comme il t'a mon koya, bah chaotique. Bah, ben autant chaotique. Pourquoi Michel Bongumba, bana ya moto, tokoma kobumana. T'as tu vois, calamité, bah histoire que bana ya moto, bah bomani ni koloya, mobali. T'as tu vois, calamité, que bana ya moto, bah kaboli, mobali, moko. El Kamima, si koyo eke pa ya bana mi bali bandeko nanga. Ndeko na kombo ya Simon. Simon avela ki mwana mbali moko, depuis ki nchase babota ma 8. Simon aza mungala. Parce que mi mama, bete pa yali sonara comme il faut. A part comment on a changé. Simon aza mungala. Babota ma, 4 filles, hein? 4 filles, 4 garçons. Bandeko. Simon avait presque 5 ans na kati ya libota na bango. Mais bavuna yana bango ya mobali ou ya liboso. Yami balé mwana mobali. Yami sato mwasi. Yami neyi mwasi. Oya mitano yemoko Simon. Oya nini Simon mwasi, mwasi, mobali moko basuki wana. Bandeko. Carmeli ma chérie. Bande kona baza ko na mboka Kinshasa. Ne kombali Simon alingai kotanga mingi koleka. Baza ki boso na mbanda ka balongwe mbanda ka bena Kinshasa baza ki bana soda. Bandeko, webi ka ba soda pona dictature na bana. Balinga pe ko bota ebele. Papa na biso wana akolisi ba ne pena na education ya ba soda. 5 ans ne mas. Bandeko. Simon na bi mama Jessica Kemele nga ki ba classe mingi, nga nga ki peko se lanzambe mingi na finanga. Aveli mwana mbali moko, ba nga kukula na iku tifaka kende ki seminera koma na isango. Me le kule batunde ina kisango te, akomi ko se lanzambe, aga ki penza, bras droit to proche penza ya mose lanzambe moko na Congo, na kotena kombo na ete. Ah, na mwani penza me kredi sa va ginda sa va chauffe, bobo nga mana 20h30. Boki ma ba sujet en hôtel, parce que boki mi ma atro. Bandeko, virunga e bandi. La voix du peuple est la voix de Dieu. Ndeko mo ba liwana na komwa Simon, azaye ko banga nzambe mingi. Ndeko mo ba liwana komwa Simon, alinga ki pe ko sala misala ya nzambe mingi, akoma ki doko la pasteur na mboka Kinshasa. Tellement de ko sala la église, a teyaka, a sala ka maka mounyoso, akoma ki pasteur presque. Alobite, lo lenge na imi mosala nzambe boye, na konti lango ba klase na Kinshasa. A même temps, a ote na klase oye ke azo mousala, a même temps, osa pe ba kou na epa koma pasteur. Bande kubo yon da istolo yo kom il fo. Nde koma bali aye kwe na poto. Tango aye na poto, aye koma na mboka na biso oyo ya Allemagne. Nde koma bali ategi na mboka Allemagne, tant que comme il a mboka Allemagne, akuta ki mboka na pe ba église, il a église à Mike, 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 Niki, madame, Nadal, ma chérie à moi, Kalengai, yepe, a sali moi groupe de prière na ye. A l'obite, na ben anangata, Simoni, na ben anangai, Niki, baya, to sambelaka. Mais na mboka kwe la ki bandeko, akuta ki 3 églises, enganza maka na katia église wana. Na katia mboka wana. Yepe, a ena idéologie na ye. Depuis Kinshasa, ndenga ebe kosi la nzambo ya ye. Amene penda ritme ya Kinshasa na kati ya poto. O sentir ke, eglise do toka.
Soka bani banze mwa prière. Soka bani kobe la molimo santu. Soka bani repatance. Bo sentir ke Congo e na poto. Bandeko. Et le konne se dit ke, ba pasteur koute ki na poto, ba komi ba jalou na yi. Ba komi kon luki nakaye ma kramabi te petit o ayena moto makasi. Il faut te détruire. Mais tellement ce qui n'a qu'à vos zambé makasi. Alors, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps dans Zambé depuis Kinshasa. Mais Zambé, il y a un peu de temps dans Mokanda. Mais il y a un peu de temps dans Mokanda. Il y a un peu de temps dans Mokanda. Il y a un peu de visa. Tant que le visa est sili, à 5 ans renouveler le visa, va compliquer moi mouké. En même temps, il y a un peu de temps dans la cour, il y a théologie. A comme un grand pasteur na kati ya mboka poto awa bandeko ndeko na Simon a bandi ba kuna ya théologie ba ebisi ka obeta 5 ans ya étude ndeko amoni mabezate le kola comme ko tanga mweba refoulé za kité parce que a comme ko tanga ba classe na ye azo futa azo buna na ba étude na ye mais bandi ka ba pasteur ba kote lien soki ba kote le motema mabe. Bah, il faut tout ça là, tout le monde, la garçon, n'a moko, bandeko. Bah, comment qu'on lui connaît ma problème, de gauche, de droite, tout ça. Y'a l'obi, nzambe, oh, eh, bingaï, a reçu un jour. Bandeko. Moi, église, on a bandeka, y'a mkewana. Bah, tu vois, comme qu'on est belé, bah, comme une affaire, y'a 30 personnes. Mais le con, la pasteur, m'a dit, pasteur, moko, a ta kitoko. Alima, Jessica, n'aï la colina et l'amba. Bah, l'obi, t'es venu, moi, c'est nzambe, faut qu'on m'a salité. Aebi elamba, aebi ko solola, aebi ko kamba bato. Ba ninga ba pasteur ba mbe ko yoke le zuwa. Ba mbe sele kashi na mboka na ke, azala kamobulu, adimaka na basi ya batama bala. Bandeko. Ba tinda siya mboko apieje ye. Pasteur abi mama, na mwa ndeko mboko wa mwase benga, oh pasteur nana konfini, ndeko nangayi na mbeti zo kanake, yako pesa biso toli. Mama Jessica, na ute baku nanga. Na pemite na ke pande ko mwasi na ebo na kutie moko papa zapi o papa zate bana ba si autre que ote pasteur mama zina kati ya chambre azo ka biente na ebi se me yaka na salon ne ko mwasi aboyi o papa pasteur azo ka biente yaka na chambre abi mama Jessica na koti na chambre na kuti mama na bolumbu na gangi oh Jésus na bi mama oh mami shingita kongolo la grande mama na ngabomba nzoto na yo. Nebi sa vous mazito ponga da mosse na Nzambe. Na eko metan ke mosse na Nzambe na eko peso toli na kati ya libana yo. Comment o tika na bolungu devanga? Ndeko mwasa mi ko ebisa e, o te pastenga ni na yo mingi, o za boga abi mama. Na lobi mama limisanga na kitse mitu na se na kei na salon. Même pas 10 minutes mo ba na ya ye. Na bi oh Jésus. Ce qui nga na vle na chambre na mama oyo. Mon belle est goûté dans la position, mon côté à madame, t'es à ma belle, dans la souka, wapi. Mais le coup, on a dit, mon temps, on a barré en zambé dans la. Nous, on a toujours en zambé dans la kangaï. Nous, on a commencé à tenter par plusieurs façons. Mais on a continué dans la banabasi à n'en en dengue. Mais on a continué dans la petite bakoï sangaï. Nous, on a dit, trop c'est trop. Dans le bité, on a dit, madame, t'es, n'a qu'à rien, mon bébé, dans la prière. Ba passer la proposition à la mission que ba quoi c'est église ou yangaï. Ba comme yon komina même ti na mboka pesa pesa ka mikanda. Aza faux pasteur, bo pesa mkanda te. Men zambé na lola yoke linga mawa, ne eko bala mwa siya mondele bandeko. Na bali mwa siya mondele na botine mwana mwako. Ta mwana boti mwana par mariage, ne eko za mkanda ya ba allemand. Et celui qui n'a pas encore en Allemagne, il y a Stuttgart, il y a Mokanda, ou Washington, grand pays, a été Mokanda très vite. Mingi. N'a pas Mokanda n'a pas encore en Allemagne. Et le lègue n'a pas encore en Allemagne, il n'y a pas de pasteur qui s'est fait quitter. Il n'y a pas de pasteur qui combattre. Parce que le pasteur qui a été fait, il n'y a pas de prière pour la dignité. Et mes Kalumba. Ba pasteur a poto ce qui m'ont ba problème a koya ba mama prière bla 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 a shingirika onini onzaka koto ba kati prière mais yé avec l'esprit à Congo a bi kote na mozindo ya bonzambe ozana problème na yo a ke biso mama to kota jene prière bon kota pe jene on pe sika moko
Peut-être na katche église ou na ndako na yo ye pa na yebo bengali minu bozo na prière. Si mais une semaine elle reçoit la délivrance. Et ça qui m'a sécurité bandeko. En zambé vrai ko pambo la bandimia pasteur wana. Bandimia pasteur Simon bandeko ko se retrouve parce que zambé a reçoit la vie ka moi. Bandeko. Ndeko wana zamba pambo la vie na yi. Lo lenga ile ki mosala nzambe na vérité. A bali mondele, a botine mwana moko, bandeko ba sepelite bandeko nanga. Ba sepele ata mokete. Ba ye ko piège pasteur un jour. Ndeko moko a bengi sou pasteur, a bengi koutou mwasi a pasteur. Oh ma pasteur, il faut nambon na yo. Monika a basi a mindele. Ma pasteur a keyi, kokouta anaye. Ndeko wana penja a zo foto ya pasteur na ye a sala montage. À ça les montages qu'il y en a pasteur va coucher ensemble. Botan motan ma bère ta mokil oyo. Pasteur et maman Jessica na yebi kutu ni kambwa na te. Na mutuna makolo na ngai na bino to yebite. Nde koma suwana na kombo ya Brigitte aye ko benga ma pasteur. Oh ma pasteur za bien te foto kutana ngana yo na vraiment na besoin na yo. Mondele alongwe akai tina nda kwa ser wana. Tant que c'est un homme qui a un pasteur à yé, à bandi kolela. Bébé, que mindele bazaka fragile. Mondele andi makalika moutou ni ko faire croire yé. Tant que mondele a moni kende kwa na bandi kolela, aye bisye, non maman, telema qu'est-ce qui ne va pas. Ne ka bandi ko ganga, biso tombe sena cinéma depuis Congo. Tombe sena ko ba ki ngunda le kouta pe to tangama ya miso. Ne ka bandi kolela, ma pasteur, nana zem ya pasteur. Pasteur aboyize milanga. Ma pasteur. Oh. Ozan na zeyi ma pasteur. Oh oui. Pasteur abimakananga. Aifisa ya kenya yoka pona mukanda. Kutwa lingine yote. Nenga zali boye. Oh. Mwa se mdira vandikani. Abimama. Pasteur abimakana yo. Oh oui. Ozan na zeyi ma pasteur. Oh nana zeyi na ye. Ya combien de mois? Oh zeyi ya 2 mois. Kutwa lobe lingi mwa na te. Atinyo na kile kolongo la zeyi. Men abina kolongo la zeyi te. Bandeko. Moi, si on dit la tournée, est-ce que vous avez la preuve? Pour moi, je dis que je suis un bandanga, je suis un bandanga, je suis photo. Je monte photo pasteur à l'icône et bandeko. Moi, si on dit que je suis un tali, je suis un fiwana, est-ce que vous avez un bota, tu peux le faire? Le coup, la zone, tu es un zambé, tu peux le faire, tu peux le faire, tu peux le faire, tu peux s'occuper na ye. Mais mon bail n'a yo tika e kaka. Mon kobota, n'a pas besoin moi na wana, n'a que ça test ADN. Comme ça, n'a pas eu preuve à l'appui. N'a si n'a pas eu comme belé pa abattu que non, mon bail n'a trop kangaï, mais n'a quoi kangote. Mais yo kolo belo kote. N'de kona se ligue na moi si a pasteur titina le cœur. N'de kona kose li pasteur li kama lo kouta van de kote la méchanceté à batomo kin oyo. Pasteur Simon pe ki diba. A mon amour, si a mondele a changé. So ka le bisi moi si, moi si a boudakaye. Moi si a kuma penza bizarre na kachandako. Zemi yon babake komi na 2 mois et okisi 6 mois. Moi si a mondele a bengi congolaise. Abib, dis-moi maintenant, ok nage ekographie. Oh ba yon si nga moi na bungi na libumu. Mais moi na bungi nenge nini. Oh pasteur, on a li moti aba framason. Ye muntu abendi mwa na libumpo mwa na abote mate. Pasa ki mwa na abote mi na mboko yo bakolongole comme étant pasteur. Bandeko. O mwa na kebasi ya mindele. So ki ba kuwa ne loko moko. Bake na ngoti na suka. Mwa si na kuwa ke. Mwa na veni mwa tuna nzambete. A li framason. A yibi mwa na kata libumu. Bandeko. Tangu mwa si na mwende la zongi. A yibi si mwa na ye tu dois quitter la maison à l'immédiat. À l'immédiat, mon bal a dit oh, na sali nini. Alors bien, mon bal dit ovali escroc, osa faux pasteur. Admis le talent, ma camoué belé belé. Pasteur a dit maman Jessica, ma camou moi c'est aurait besoin d'un mouton ma colo. Aïe, mais singa, oui, y'a ma gana Brigitte. O t'as qui est aimé. O y'a bien moi la liboumou. Comment tu peux encore continuer à rester avec moi dans cette maison? Maman, n'aïe, mais c'est à Brigitte. N'a dit ma gana été. Na kamaka ina prière. Avec une garçon moko ya voyou ya mouté ki biamba. Baza wokana ete. Ya sénégalais.
na pesa ka etoli ke aza mwa sikitoro atika viwane ya gauche droite ya mwana kendaka tout temps pa na epona ko te ya ye bande ko mwa sa boye ko yokelanga ba berlin na ndako na ba 23h wana nga ba ki etudie na otanga ba classe na continue ba ku na ki pasteur na poto awa mwa sa tenga na balabala bande ko na okende wapi pesa okende ezate. Mboka na pe na Allemagne, ba jadou ba tonda ebele. So ki na benga ta pasteur mo ki ba benga lingayi, li so na nga e sambwe e ebani partout. Ma Jessica, na zangi li kemba kousala. Na ke yak e pa ya garçon mou kou ya Kamerouni na ebisye, mon ami, to tenga kana ye, je suis de la merde. Mouninga na ebisye, vanda awa. Ko kipete. Bandeko, na vande pa Kamerouni wana, lobby na bengi ba siska, ba edenga ba pe singa ndaku, mwa si nga mundele, ba yo kata divorce singa na ye. Na koma ko mundele nga moko, epayi ba kelasi, epayi na futa paso ni matera mwana oda bota. Me eglise nga pe, bandi mikutu wa lowa lo, mwa koma ba libya ko konte, me na ebisi nzambe, nzambe yo ko sala. Lo ko la vana grand frère nga moko pe, azaka ma kase na makamwa bo nzambe. Avec les moto et bien qu'on s'en bêle en habité. N'a moi une bête à vous, tout la même si y'a un bali. Aïe! Comme ça, nous avons la terre à votre dimanche. Et pas il va classer les nolens en boca moukali, une heure n'en boca nanga. Et pour son rampe dans mon sol en zambé et koufate. Bandeko, mabe koti. Mabe koti parce qu'elle ne koana. Depuis au courant de bango, avec un moté ma bé. Avec les moines amis, ben la katali bota wana. Baya o barata vi. Yeye wana tema rata vi na ye. Amele le bambonga bale kina basi. Bazongi sa ye na mbanda ka kende kovanda kuna mutema mabili kaki mingi. Le kalobite. Ya polo abongwana. Ya polo aye banzambe. Na bengi se ya polo aye na poto. Ya polo asura ka eglise. Kom sa ngana pe makapona. Ba etude na ngeza kuzwanga ta mingi. Bandeko. Ndeko mbala zimo kanda na ye. Aluki ba de mas la tini mongo ti na Equateur. Ya polo, akome ne kwa ta koupe, akome ne kwa lobo ba mbisi. Abos ne koutu vi ya Congo. Akome penza mo lobo mbisi o ya solo solo mwa ne kanga. Nde kwa tinde le biye a ya poto. Ya polo a sepeli. Ba longo le depui mbanda ka ti. Nambo ka poto o uwo. Tango akome nde kwa lobi e ya ya. Nzamba kumama leki nanga na komi awa nanga komi akin bosnere nanga na ibota nanga leki nanga abi ya ya nanga leki nanga na musala na musali oya nanga na musala ya nzambe eloko pa na bengi selio eglise oyo ezo kufa ya ya na oyi ke osi obongwana otika kimoyibi otika mabetu opona zele ya nzambe na lingi to sunga nanga na yo loko nanga ba kelasi ezo nga mutu mingi na lingi yonde okotine okipe eglise. Oza pina bandeko oyo baza okamba yo. Kom sa esulaje biso. Na pina ndeko moko ya kan eglise awa alinga kangayi mwa suwana. Menga na ko linga ete. Na ko prefere alinga ne yo. Bo balana, bo vanda na eglise. Bandeko ya polo amoni penza minda poto. Abi ya polo afukama na sa abi nza komba. O penza na zi chance na vina nga. Ya polo ebi si ndeko na ye. Papa, na kati nzame masia. Nga na sambe laka. Na tika vi ambilinga na polo obenzele ya nzambi. Lokola yo laka deja mosali ya nzambi bandabo mwa na Kongo. Nga pe na polo kanzela wana. Toko tombo la etonga na nzambi. Bandeko. Alobi ya polo aye. Sima mikolo. Ndeko ya mwasi. Abali ya polo. Mondele o leko frekante eglise. Aeko bala ya polo. Tama mondele papali ya polo. Et puis si ya polo poa na kati ya mokanda. Ya polo pa zimwa mokanda ya ba aliment. Et sali ki akomi moto na kati ya bato. Ya polo avia l'église comme étant moto normal. Akoma pe kote ya le kazim si ya ya. Ekendaka boye, ekendaka boye. Bandeko. Bazali bana ya moto. Baza bana ya bambandate. Mama moko, papa moko. Libota moko. Polo ameni li bela tiki si mwa meni. Bon mon la ma réalité à poto. Bon mon la moté ma bé avant tout n'est zali. Ezaka na banga la tête, même na baluba, même na bayanzi. Moté ma bé zali partout. Mais y a Simon, aza mungala, yon na bé ta li so na e.
Tant qu'il y a Paul Azim au Canada. Mais la carte église, elle serait toujours que, hé, ceux qui six mois, ils ont été là, ils ont senti au dernier Zamba, ils ont quitté la scène. Ceux qui six mois, ils ont sali boye, ils ont commencé à sali boye. T'es là, comme ça, quand il est là, mon thème, il y a Paul le comique au Vimba. Il y a Paul le comique méchant, en quoi est propre. Il y a Paul le comique, c'est pas moi, mon nom, le pasteur, t'es. À cause de Rabino. À cause de mon boulot, il y a pas si grave. Tu as dit que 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 tu yo. Aux gens à mauvaise réputation. Ba négociation le but mais yaya. Nga mna bengisho depuis Congo. Na bi okamba etonga na Nzambe. Ponga na otema ba classe na nga awa tikelo mo na 2 ans. Pona six na ma pasteur mo dine katna mboko yo. Si ko lika mo ni nga tika église na maboko na yo. Oh non, oza mo bulu mingi ba tbalingi yo te foka olongwa. Abi mama, ndeko ya nga propre. Okuti yango mo se mde la boya yo. Abi ya polo. Yota mozu ya poto, nga mko na betilo histora vinanga. Yota mozu ya poto, na vanta ona sina explika yo mboko ya lima indenge za leli. Koma yo kwe awo kubaluke langayi. Bandeko ya polo kwe mwote mwosusu. Paske poto, eba olo kabatu, mwoko tazibilaka. Poto yo sonjaka makanisi ya bato. Ya polo abi kwa, batu mwote mabonza na iglise. Ba wafu na peba duwa ya pasteur. Nga na vanda la boete, Simon e folongwa na mboko. Simon e folongwa. Bandeko, ya polo abaniko luka strategi. Ya polo abaniko luka pa quel moyen kwa isa ndeko na ye. Bandeko, mokolo moko, papa na mso Simon veni pasteur avandi. Amoni yana mba na bengisiye, bakutana. Tan bake kutana alobi na eleki, omoni yo veni divorce. Il faut bien appeler moi si mon collinga, bozana na kimia. Nazolo moi si mon ya malamu a ebinzambe. Vraiment fiolo era na église c'est une fille bien. Na ningi penza o balaye. Comme ça je dis pour balier na miso ya bato, ba komona ke o veki na moi si amondele simité, o di moi si amoto mwindo. Mais le coup la moni ki outi pa pasteur na ye. O veli pe ya na ye. Akobo ma ete. Abi ya promis ate, to kotala na ni relation go e ko avancer. Bandeko, Simon a eu numéro à moi na mwasuana, ba fait changer numéro. Ba comme isko ko bengana ko sola. Paul avait continué na fiona ke yo il faut coucher na ndeko nanga mobali. Le kola na bali yo tadi mo sali nzambe. Moko yo coucher na ye, o kangi ba photo tindelingai. Comme ça nga penza ko na kisango ba tosho église, allons église au libéra na libéra. Mais pasteur avec une nokomo kon zamba de ko batte la ye. Ce qui chéri na ko tala ya comme copine na ye. À chaque fois quand on ko sima simi na nzoto, o komo na sima na bi mama. Na lingi avoy na ngato sangi san nzoto, to ye ban zambi. Na lingi so ki leona la ki so na mi so la diminyo so église. Na bali pe yo, nde to ko ye ban ban nzoto. Mais a modu na ko sele yango te. Po nga la sina bota mo na mundele na kati ya mboko yo. Na bon na pesa nzoto n'ngé pas n'importe qui. Bandeko. Papa il dit qu'on forcer fiwana. Yo il faut ça la boye. Ko pesa kaye ba mbongo à chaque fois. Bandeko. Ne quoi na moi si pasteur a pesié somnifère. Atché la pasteur. Alors bina ye soko do banga, tchile somnifère o couché na ye et bongo to tala nini ekoleka. Ne quoi na moi si azo somnifère. A créé par pasteur, a l'ameli pasteur, a tiré le doigt au lia, pasteur allé à l'ali pongi Simon. Tant ou Simon l'ali, ne commence à le mola bilamba, a matin en zot wana, a zon ma photo, ba position nyonso. A kangi, na katia, ni nae. Tant ma kangi yango a kei. Tant ma kei, a pesi, ne kwa pasteur a lebi, nyon sima ki ngayi yango yo. Ne kwa pasteur a lebi o sali malamu. Abi ah, il a dit qu'il a mission. Mission accomplie. Tu reçois un nez. Il faut penser à ce qu'on va faire. On va faire ça.
pasteur a dit que tu es fier de la série qui est 6 000 €. Pour cela, il est cambouana. Pasteur a payé 3 000 €. A dit 3 000 tikali, n'a pas payé ça yo après. Kuna neko Simon a eba kali kambote bande konanga. Tant que la mouka pe a mouna kaba pantoza qui n'a zoto na ete, il n'a rien compris. A dit oh, mais moi n'a moua souza qui n'a été y place ni. A dit c'est pas grave. N'de kaya kovanda presque 1 mois à mouna la copine la soute. Sora bengye a changé un numéro. Bandeko, si ma mikolo, le comme n'a mode à mikolo yo. Kopi bilye ma photo na Facebook. Kopi bilye ma photo partout. Si ma mikolo, n'de kona bengye. A dit si moi photo sur l'angana yo. Yé pa kei. Combien vous allez moussali en Zambé? Oza kolo la kanabana basi sans ko se protéger, sans ko bala. Ba photo yango yo. Si moi ba nikola bi papa, oza yana nga propre, na ebi moi na moi sioté. Naebi nanga yete. Et pardon, naebi comme ta copine nanga, mais ton sang sans ton nga naete. Naebi événement oyote. Alors, bien, t'es n'est pas boye, n'a pas moussa en Zambé, n'a pas oué, mais la bandit m'église, t'es, il faut qu'à l'icambo yo, et le bon ami soit bateau, batoana, bakata, l'icambo ya yo, n'a bandit m'église. N'de quoi n'a bon de lié, abi ya ya, ce qu'on a qui si imagine ma peuple de Dieu. Ba kolongo langa na église na libe na libela mwesu na sala église ko zala te yana lobi ah alors to sa ni na bopete ou olongo na église ou na publié pasteur Simon lobi yaya ko publié te mena na longo na église na ba sa bandi bi na église ke dorénavant na sou pasteur te na tiki mosala ki nzambe yonde wali ma pasteur o continue ka yana abi ok le ko lobi ko sala bongo na ko publier te quel chantage na mwana mama na yo pasteur abi to comme dimanche na leki na église na misa batonyon so na bi si bango ke dorénavant na sou mosala nzambe te na tiki parce que nzamba lobi nga ke c'est pas le moment na continuer alobi na tiki ba na nzambe église comme ka tala bandimbe belé tala bandimi na tiki na maya miso. Na mwani pia kana leo nga mboka na ozeye kovanda. Na kende mboka oyo, na zeye kotenga betudi nanga. Me na kenda mutu na se. Ki pastor nangai esili valeur. Me na ilaka toujours epa nzambe. Na ebi saka nzambe, un jour osa nga justice kat na mboko yo. Ndeka vike sangu, amse bongo nakate, pasteur a dit si moi si na ye moi ça bete li bandimi ça on pas ni partout que bakanga ke na moi si ya moi ke nego senga ale on l'église mais ye conscience ne a vini kamata mon côté bande konanga pasteur akenda si mami kono fi wana akami ko benga grand frère a dit papa et tu me donnes 3 000 €. Wa bi 3 000 € na ngeti kala ki o na zan na ngote zela bite so ko pesinga te na ko luka lek ne amobali. Na kwe bise ke, yon mouto tinda nga to bimana ye. Nde kwa na abite, ego le kabo ete, a bengi si fiwa nga libanda bakuta na restaurant. Fiwa na pe a ye. A komi ko tcha fiwa li toi bande konanga. Ta komi ko tcha li toi, fiwa nga pe a buka ina ye pe a mitiki. Ye a ero kushe na fiwa nga bora na lisoro kom il fo. A kushe na fiwa na komise mwasi na eke, li kamona mbongo e sila. Alors, il y a toute façon à moi, si n'a pas eu, n'a pas eu, tu me donnes ma bonne église. Pourquoi ça commet tout ça? Bande kofiona kushena, pasteur Oyo, Polo, Ndekoya, Simon. Tant que ma kushena yé, babani liba na mango. Moi, si pas les bisi mouke, moi, 5 à moi, 3 000 € en haut, et c'est la quitter. Kuna bana Simon kenda, a elle repa en zambé. Simon tchaka ma bonne la se. Bande après 6 mois. Après 6 mois, bah il kende quoi na moi si, ami boka na train, nanzela train. Nde quoi na moi si ami boka nanzela train bandeko. Ami boka pour la tina nini. Avant mi boka tika mokanda. A comme le komoko, alobi ngai mutu kingani. Pasteur Simon na bimana été. Mais la bimina pasteur est Polo. Ngai na dona sida. Na mouni ma kamuna sida ke zaki ma bemingi. Na prefere komi bwaka. Na kufo na kende. Parce que li kamuna sida pasteur wana. E sida na kilo na nzoto. Men ndeko yem to atinda kinga. A komi mokanda wana. A pesi mondi moko na kati eglise. A la bina e vuma mokanda oyo. Dans une semaine obi mise yango. Ndeko pa ebi tina mokanda te.
bandeko ba ebi solo oyo ba yoka mwana mwasi moka mboka na nzela très très nyantaka ya kufaka yene mkoli solo wana bandeko oh ba ebi solo mwana mwasi moka mboka na nzela très ye wanaka na otaka vraiment mboka te na kati ya malika na lobi ye wana mkoli solo bandeko ba zwi sa oke mwana mwasi na kufi si mwa ebi ni kambute bango tu ebaki te sera kufi e beko benga bango tout ça ami boaka balele lipe histoire ici li pasteur a lipe mais c'est de comme moi si ami boaki et cause la dépression bla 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 et si li ne comme a pesa ki mu kana na kati église ami pasteur ser kingani a pesa nga mu kana moko boye ami na funo na zin semaine mais na tira ofu mu kana ngote na ebi contenu na ngote to ko fu ngola ngo pasteur a bi pesa ngai. Si quoi parce que c'est que dès que nous avons bien public à l'obayango, à fumer mon canon à mise sur bateau. Bon, mon système à projecteur. Et comment avec l'église Ming, autant la Bible, Bible est ma couleur à l'écran. Pasteur a tient mon canon à mise sur bateau, projecteur un peu, wow. Coup d'un peu de l'écho tangama. Ngaï ser kingani. Ne comme toi tu n'as pas la boye na couché na pasteur Paulo na dona maladie yé passe la teste peut-être exemple maladie wana a sengi bolim ici yanga mi bwa ki na nzela ya train bat l'église oh pasteur yo le pasteur Paulo yo le kamunini pasteur abani kolela oh té na yebi na ngate babi pasteur na yebi na ngali kamoté moi ce n'est plus avec mon délé azo comprendre ma camion touté. Bah tu vois comme il m'a une église. Eh pasteur, yende, eh pasteur. Moi te moque comme on dit bien pasteur Simon. Abi pasteur aux awapi. Ma camo yindi ah pasteur yaka. Bah yebi si abi na koyate, c'est le temps de Dieu. Abi na koyate, c'est le temps de Dieu. Ye azoki église wana akamba yango. Mais ngai na koyate parce que c'est le temps de Dieu. Tika nzamba sa mosana eti na suka. Abi maman Jessica. Na longwa wana te pona kende place bazalaki. Na yonki na sango wana, na fuka mi na se, na bani prière. Pasteur a veni kama koloba kati kilt mbala moko. Mbala moko a bani kose la diare. Omeni maji ya sida, balobi, batetaka wana poto awa. Mesoki mouta prani yonka shok wana, abeli mbala moko. Mbala moko abeli. A komi oh non, oh c'est pas moi, c'est pas moi. Nde yonki nebo sa test, te bakouti na maladi. Akoye bisa bandimi na ye kata na maladi upa. Akolo bani na bandimi na ye. Na kati eglise abimakana 5 fille. Na kati eglise abimakana 5 fille. Koriste makangu na ye. Mama trezoria makangu na ye. Azona basi na kati eglise wana. Basi mabala pe na kati eglise basi na ye. Bandeko. Mama trezoria mwase libala abimakana pasteur wana. Basi 5 eh, na kati eglise. Mi balé ba célibataire, mi sato ba bala. Bandeko. Pasteur ba yébi se katana maladi abombi. Adia kolobate. O te nga na sali teste ba bala nzambe. Mama na kose la kinga yi. La preuve de ki nasana maladi te. A kose ki na kamona koma ki na mokanda. Preuve yango nana maladi te. Bandeko ba yo kiye. Ser mokra lobi te. Menga sa makamuna ye. Nde ki sanu ba teste na tala. Nzot nange lobi nini. Mokolo ser ke ko sa teste na hôpital. A kouté na mama diagonesse. A kouté na mama trésorière. Ba onge si ka moko. Oh. Bine boyoko sani. Oh. Oh. Bazo ka souko lo bate. Ba bine temps de Dieu. Le temps de Dieu est là. Ndeko ba kouté ni ba onge na kati hôpital ko examen ma kila. Yoye ko sani. Oh te o moni nga yi. Oh. E bongo yo. Bandeko. Ba onge tu bazo maladi. Mais ou te pa moto moko coupable. Ou pas mes amis pasteur Polo machination à Salaki machination à Salaki et même maintenant Katia Bouzoba Bandeko Bandeko la mazu malade oyo kuna benga mobile na ye a part Nzamba et pa yaki mobile mama trésorière a dire ko same na bo solo ye mzu ki malade bona te Bandeko église e koti mobulu sangwe panjani église bato malade. Si moi eko ya, ya na fukami, abi si moi limbisa nga, si moi lobi, ya ya, nga na limbisa okala. Na limbisa nga okala. Me muta beche mopanga, ezangate, zabe muta beche mopanga. Paske te mounzamba si maka mopanga na ye, abeneko kate maka mounzamba zonga asimate bandeko.
Kane nzambe eleki kande abato mokili oyo. Soki nzamba zili kambo ya moto, abali ko papola, a papolaka tina suka. Bandeko, mokili e baby, église e panzani. Bana mbali bakomi pasta, yone pasta na biso. O pese ki biso moto akufa, moto ya mabe. Yango bandeko na minute oyo, pasta na biso ekipere église na ye. Mais bien comme encore, na ekipere na nga église. Mais bon zile la nga sa kelasi na nga. Na ndaya ko sunga bino kaka ba dimanche mais ba dimanche nyo skute. Parce que bino se bobo ki sa ki ngai. Atan moto no kota ni maka nga ita maka mo ngindaka. Mais na ndo soutenir bino. Mais zambe moko la ko pesa nga ni lobalo bi ke le moment est arrivé zonge l'église wana nenga na ko zonge le yango. Bande ko na minute oyo pasteur Polo azé akobeba. Attends, parce que je suis un poto. Mais bon, mon modèle, on l'a dit, on l'a dit, on yo. Bandeko. L'ingratitude, la mauvaise foi, l'abomination, la destruction. Na katia bana moto moko. Nga to botami li botami kona pati bo fondo. So ki pati azu la vie. A bengi singa na poto. Pourquoi na kon détruit vie a pati pona koma lo kola e? Moto na moto yi na tango nsa ma pambo la ka e. Balobi le bienfait à moto kriaka. Le cola, ma kile a belle et si la vengeance. Le bienfait à mon kili oyo et kriaka. Nde kwa sungi yo. A longo na mbandaka. A ena ona poto. A balisi yo. A pesio mokanda. Ba pesio etonga. Okomi ngando. Bandeko. Okomi ngando. Soukane angoni. Le salaire du péché, c'est la mort. Babi, le salaire du péché, c'est la mort. On m'a dit que Nzamba terrassé. Qui m'a quand une église. Qui bondouma l'église. Nzamba le bibo zela. Beaucoup d'ana. Ou bien à ceux qui yashiroma. Ceux qui kishiroma. Ou nin. Ou vingura. Mokile baby. Ban en Zambé. To ban en Zambé. To tika ko sana ma be. Si tu n'as pas sana en Zambé à solo. Koko se le bama kambute. Parce que Nzamba pesi moto na grâce. Nzamba pesi pasteur Roberto grâce. Nzamba pesi pasteur Momo Alexis grâce. Nzamba pesi pasteur Fabrice grâce. Comment yo oyo ki ta grâce ya pasteur Momo? Comment yo oyo ki ta grâce ya pasteur Roberto? Babi tango Nzamba silika kasimra mo panga na ye. Azonga asimate. Vama ba na Nzambe. Te bako banga Nzambe, te bako lingana, toza abomoko, balobi moto na moto ina ngonga na ya vi. So ki elikami melelua zwi, ngana zwi te, na okumi sa Nzambe. Po ngonga na peko ya, babi so ki no kufite lobi te ebite so yeko zelandenge nini. Nani andime ke Felix Tshisekedi ako ma presida Kongo, moto moko te. Nani andime ke Kabila ako tika bokonzi, moto moko te. Nan ni meke faul na mboka otema batu ba na sima tele ngulupa ya bato moto mokote. Parce que le temps de Dieu se coquille, c'est Dieu qui se manifeste dans la vie des gens. C'est Dieu qui se manifeste dans la vie de chacun de nous. Balobi retard na vie et la raté. Le loyo bali ngape na kobala un jour. Le loyo boti ngape na kobota un jour. Le loyo simo sala ngape na mo sala un jour. Yo ni ngaki mon ninga zo maladie. Au monde n'y a pas de zongeli. Mais malade, Moussa Lip Madia Kindoki. Bako mokelo maladi. Mais soko ebi ke yomoko tambola malamu. Babi fou kama na se. Le la yepa en Zambé. Ce qui est impossible aux yeux de l'homme, c'est possible auprès de Dieu. Et pas en Zambé, il n'y a pas d'impossible. Et pas en Zambé, tout est possible. Bangouen no basega kiyo, bako ki sama soni. Merci beaucoup Bande Konanga, je vous love. Merci Mingi. Ne pas soutenir qui est ici à faire ma porte, ne pas conseiller. Pour bien que nous soyons comme les kaki, nous avons un Zambé, likamona motote, na limbisi, mais le komoko, kanda un Zambé, et paye un Zambé, ce que Télémi et Terasaka. Et ça kana mawate. Et paye un motoukou trebake, hey, pati tika ye. Ya na ngai tika, ou rabe mouka di tika, mais un Zambé. Bah arrêtez la machine,
et qui n'aura tina souka. Je vous love, je vous love. Bon partager, bon partager. Check, t'aurais mon coulalobi. Bonne soirée.